bien. Mbote bandeko pe balandi nyonso napesi bino mbote mingi esika nyonso bozwami ya bino ndeko Kongo Alenga mwana ya mfumuki mbangu ndenge kaka toyebisaka bino masolo ya sika ebandi ndenge tolobaka ke duo entre Kongo Alenga na Lisu Polele. Lelo toyeli bino masolo mosusu émission ya sika ebandi tokosuka wapi. Lisu Polele mbote lelo bato bazolanda biso live émission oyo matata ya kosakana te Kongo Alenga et Lisu Polele malobe pesa melio matondo mopanzi sango Kongo Alenga nakopesa ngai micro poete nakoka komiyambola nakopesa pe bandeko baso bana Kongo bambote bele komela bino biso yo ngai oyo na ndeko nanga Kongo Alenga tomemeli mino émission toko suka wapi pora Kongo yango mikolo iso iyo oyo bobanda koka biso toko solola bandeko bokota na nzela YouTube to live toko solola pora Kongo toko banga eloko moko teme toko tosa nde kobanga toko banga teme kotosa toko tosa me kotosa balobaka ete botosa ezali bombo te. Merci ndeko Kongo Alenga. Matondo mingi ya solo bandeko lelo tomemeli bino nde tolobaka masolo mosusu oyo esengeli mpona mboka na biso tokosola masolo ya sika bokota ebele live bandeko pamba te ezali masolo ya Kongo Lisu Polele tokoki tokolanda Jean-Pierre Bemba sénateur Jean-Pierre Bemba asali 10 ans na kati ya CPI baoteki koakite ye Jean-Pierre Bemba bimi mais bato ebele tolandaki tomoni ke Jean-Pierre Bemba asali conférence de presse na ye bato babeti mabaku na ndenge akosakana te parce que le 1er août oyo Jean-Pierre Bemba aza kokende na Kinshasa Eve Mazayi oyo azali secrétaire général ya MLC annoncé que Jean-Pierre Bemba akita na Kinshasa le 1er Congolais Kinois bayamba ye mais conférence oyo Jean-Pierre Bemba asali Congolais à diaspora combattant résistant télémili conférence wana balobi ke basepeli te na makambo oyo Jean-Pierre Bemba lobi yo lobi ndeko ngai pe na yo tozobele ba résistant oyo to télémela bokipa oyo banda konyokola biso na mboka na biso ndeko ngai na kalisi ndeko na biso président JBB ponga na benga ka président JBB ndenge nini président Jean-Pierre Bemba na baebi malamu JBB wale da kombona epe et moi système quoi slogan de président JBB et ça qui biso iso pasi na ndenge occupant o bazo bomba Congolais butu moi batikala bazo vivre malamu pe bazo bomba biso pe bazo ibakita mais yende baye kokanga ye baye kubwaka na boloko na sima ye koyebisa biso ke no acceptaki inacceptable mais logo wana Lisu Polele tokende epai ti lelo bato ebele bazo comprendre te balobi ke j'ai accepté inacceptable wana ti lelo bato bayebaka yango te ezali pena nini mais ntango ndeko na biso JBB alongwe abimi na boloko biso iso tozelaki toyoka abengisa barésistant babundeli ekolo oyo basoutenaki ye oyo basalaki bamarshe mpona kobelela ke bakangi ye na boloko mpo baokipa nde bakokangisi ye tozelaki ke ntango akobima ndenge olobi asali conférence de presse mais barésistant banda ozela ke abima apesa liloba résistance po bakongole nyonso bayebi ete Igwe azalaki moto oyo abanda koningisa baokipa mbebe kanambe bandopusana pembeni na ye mais eloko akokamwa Igwe alongwe boloko akutani na barésistant te apesi même pas merci na barésistant te na babundeli nyonso ekolo société civile na bassociation nyonso esungaki ye
mais igwe aiko betela biso kali solo ya kosonga kisasa pe mutu akangisaki ye oyo banda kofuta misolo po ete akufara kati ya boloko nde politika na mbeti azali sous président te me igwe akobenga président ndeko nanga kongolenga eza pasi na biso bakongolais batu ebele bakufaki na nsima ya Jean Pierre Bemba ti lelo aza kolobela o ndeko na ngai kende na baboloko bamilitaire ya Jean Pierre Bemba baza ti lelo nayokaki mwa information batindelaki nga ntango ya bimi na boloko bayaki kolokota bango nyonso na makala badeplace na bango na po bazaki na ndolo mais ya kokamwa komona kaka igwe na bopete boye pasteur bolimbisi passeport diplomatique ekwei na maboko na ye. Oui, parce que Hippolyte Kanambe, il y a un passeport diplomate. Donc, mais, bon, tout le monde y a ouaté. Moutou a qui Hippolyte Kanambe, Moïse Katumbi. Oyo qui n'a pouvoir occupation à Bango, Baninga ne bazo sakananae. Mais, président JPB, boni na bo pete boye, Kongolenga, wana nazara commentaire à gotiate, mais, ezali moi suspende korangai. Moi, docteur Loba, Keba de korangai. Il y a solo bandeko. En tant que résistant. Makambo, eza passe peu mamik bandeko. Boko tapoto solo la masolo ya Congo. Nega to yosibino ke émission ya sika to kostuka wapi na makambo mboka na biso mboka ya Congo. Bandeko na ngai biso polele ngape kamusingai pambate na landi conférence de presse wana mais et le gozo comme sangai même bamindele oyo ba poser ba question na ba journaliste to ko ba poser ba question même pas question retour na yo acceptable inacceptable wana to yoka ki yango te to comprendre yango te mais siko to loba Jean-Pierre Bemba ndenga zozonga Kinshasa ata ko zonga ata que sénateur to ata ko zonga ata que azonga ndenga zalaka na mapinga président ya MLC faut continuer combat là il se polele place on a zo comprendre na côté et zongeli ya Jean-Pierre Bemba kaka bimi mbala moko na Congo na Kinshasa et le connaît bomba mi wana parce que tout le monde dit maman Eve Bazaïba René autour le gars dernièrement tout le monde dit ça n'a pas perdre makambo belé alors retour ya Jean-Pierre Bemba et ça penani moi secret à deux jours en tant que sénateur ton ndenge de Korangai lenga Congo yango na édition de Korangai ezali pasi mawape soni tango lobi mama Eva Bazaïba basalaki réunion abengisi ba bomi ya ba congolais kaka Rubero nde namona kiete namoni meme Rubero toka yaka bande ba yamba bangoye abengisi ba bomi ya ba congolais ba ennemi ya Jean-Pierre Bemba oyo balukela ki boloko na boloko Jean-Pierre Bemba wana bato na zebiso mosere bakufi ibele y compris na papa ya koti likola susi wana papa na ya kufa ndeko na Kongolenga Jean-Pierre Bemba président JBB qui on a d'accord respecté kulutu azalaki na mapinga ndenge lobi mapingo ya solo Tandenge, oyo azali na pouvoir, Rwanda tutsi na Congo politique karambo to bengaka. Jean-Pierre Bemba, président JBB. Bolibesi, les chocolats to moni, même Jean-Pierre Bemba la conférence, ala ko benga est président. Yaboka monde. Donc, ala président, Joseph Kabila le président, il faut respecter la constitution pour l'élection. Congo les gars, mandat ici est là. Il y a criminel assassin au pouvoir na Congo. Manda ici la kala. Afanda wana nanko. Ofongoli mbanga fimbo boloko. Eza kokamwa. Igwe. Oba Congolais ba kinua. Banda utia motema ki igwe. Abimi boloko. Igwe akomi lokola moto basopeli maya malili. Igwe akomi malili. Igwe azokende Kisasa. Ndeko na ngai tosala keba na 2011 kaka ba décider oyo nde basibisa papa Tshisekedi tosh kende ba élection to garantir yo okozwa pouvoir ndeko na ngai papa Tshisekedi alobela biso nini tour oyo
toza kozwa pouvoir badécider basi balobi nzoka badécider balukaki nde ndenge koéliminer papa politiquement donc toloba ke Jean-Pierre Bemba za piège to mais azala na keba tango musu ba piéger tango musu ba piéger ne ba piéger papa Tshisekedi ti papa ekokufa ti lelo ebembe papa eta kotelenga na Belgique ndeko ngai nana zo beta lisolo na ngoli susu ndeko nga Kongo alenga mais ezakaka même to de la tebato même la présidence JBB balingi basilise bakamole mai nyonso a se retrouver na maboka bapaya bakata ye moto mais liso polele bato MLC baza na sengo bayebi ke no kobima Jean-Pierre Bemba ndenge ezali wana azokende po azwa pouvoir mais tomekana koleka na mwa sujet mwa moke tokota na mozindo lelo toyebi ke nani Félix Tshisekedi président ya UDPS Fachi toyebi ke nani Moïse Katumbi osindika dokolo mo balider oyo lelo batemi na diaspora bakongole ebele baza na nsima na bango bon Jean-Pierre Bemba aza kozonga bato nyonso to wana Félix Moïse Katumbi papa Ngwanda mpe epai po parce que ye paza na kati ya diaspora sikoyo bakosuka ndenge nini na retour à Jean-Pierre Bemba. Merci liboso na kolimbola ndenge olobi ete bandeko na biso MLC basepeli retour ya kozonga ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba ndeko nanga Kongo alenga bandumba ya politique na biso lelo koleka MLC bazali ndumba lela Kongo yoka batraître ya koleka MLC bazali mais na kati ya MLC wana batu baye kotémoigner na la ete Jean-Pierre Bemba boma bato alia bato ka bato MLC bato na so bazobetere maboko ke azoya basepeli mpona mabumu na bango ndenge bakoyiba soki bazwi pouvoir nsima na yango soki batie président Bemba kraka babalusi bokongo te bango mokende kotémoigner ke tondimi ya solo ayibaki mama eva bazayiba soki olandi elobeli na ye kaka elobeli na ye kaka omata ke mama eva bazayiba azali mbilinga te mama eva bazayiba soki président JBB ayi makambo wana te omoni te keno bazolinga babomisa ye komitika oyo président mpe bazokende komitika na monoko ya ngando azala mobali ndeko na ngai bon toke suti ya bato oyo tobengi Félix bakosuka ndenge nini Félix papa Ngwanda awa barésistant ekozala ndenge nini Jean-Pierre Bemba est-ce que combat ekokontinue mpona bacombatant barésistant Jean-Pierre Bemba ake kozwa Congo est-ce que ozala ndenge nini yango tozonga toyeba ekosuka ndenge nini mpona bacombatant résistant soki Jean-Pierre Bemba lelo azwi mboka parce que totangi Félix azali wana ye aza na UDPS est-ce que bacombatant bandeko ya UDPS bakoyamba Jean-Pierre Bemba ndenge aza kokende le premier wana bakotsola ye soki ndenge batsolaka Laurent Désiré Kabila Kongo alenga otuninga mitune ebele ndeko na nga metoko yanola yango omoni avant président Bemba kende ozo remarqué te ke mbutu ya UDPS na MLC bandi babandi daya koswaka mpo nalandi bandeko ebele MLC bazosukula mama eva bazayiba na ndenge ya kosakana te bandeko ya UDPS mais nani atumoli baninga mama eva bazayiba ye nazotumola bango mama eva bazayiba aza na bavitesi moko oyo ekosimbisa etushi ye azoyeba te oyo ekosilisa meme carrière ya président Bemba ye azoyeba te banani basali ndenge wana yo olobi keno bato ya UDPS na bato ya MLC me bato mosusu ya baokipa bakolabo bango mpe basi bandi koatake Jean-Pierre Bemba soki aye awa tokokanga ye aya kutu te akomona nayebi te kalikili nini président Bemba asali ye nayebi te me nakotala na molai ndeko na nga président Bemba azomibwaka na monoko ya ngando soki badécider nde batindi asala eloko wana babombeli mapinga likambo te mais soki aza na mapinga te ndeko na nga ezali mpasi bon otuninga mpona balidero batikali
Otangelinga Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, Félix Yebe Tshisekedi. Awa, Batobele, Barasima na ye, Bakumbata, Félix Tshisekedi Fati. Na Syndicat Dokolo, Congolais debout. Bon, ndeko biso Syndicat Dokolo na kolongola ena. Syndicat Dokolo lobi azale politicien te. Azale na kata société civile, na kata association. Association na parti politique te. Totie Mupanzi. Ami longoli poto kati alobi malamu. Alingi te akende okoma président sima mikolo lingi banda ko idelae. Azo abana na bana place ko bomba bango. Tolongoli yaza côté société civile, côté bato batele melaka baoyo bazo boma mboka. Nikamote o anande ko sindika tolongola. Paporore banda Zamboka Tumba ye azane résistant. Aza opposant ya zo tele malobi ke mboka za occupation. Alors donc azo kende boye. Azo kende ko sangana bokipa. Mais azo kende bitika na maboka bokipa. To yebite bokipa eski. Yo ebite bokipa ba no mona elombe ganga film baliga batone mona te. To kosuka wa. Paul Lumumba zonga mutoko ya Lumumba po zonga na Congo e senga mikolo. Matondo mingi ya solo bandeko neka toyebisaki bino ke tokosuka wapi mboka ya Congo, mboka oyo ya bakoko na biso bandeko tokosuka wapi bandeko masolo asika nde toyebisaka bino ke Kongo alenga na liso polele tobanda koyamba bato bapoliticien bato ndenge na ndenge boya tokoyamba bino na émission oyo ekobanda kozala chaque samedi tokobanda kosala yango na liso polele po toyambaka bino po tomeka kosola masolo ya mboka ya Kongo ezala bakombata ezala banani tokosolola makambo etali mboka ya Kongo po toyebi te tokosuka wapi. Jean Bemba aza kokende ndenge olobi ke Syndicat Dokolo ye aza nde tolongola ye ndenge olobi ke me bato mosusu bakosilika babi me liso polele pourquoi azolongola Syndicat Dokolo. Syndicat Dokolo société civile suka nango akokende pe na politique parce que makambo alobaka eza pe politique liso polele. Aparanga otoza koloba ezali oyo tolandi na loyemo kalobi. Soki pe okoma politicien to okoma président ora tango zali ba agenda caché na ye. Mais nano a se prononcer te. Bon naza pe moka congolais débuté, il fallait toluka moka congolais débuté invité yenda ki koyambola makambo ya musindo ya congolais. Donc toluka pe bato ya congolais debout to bengisa bango bandeko makambo ezali pasi. Awa pe na diaspora tokota na deuxième sujet donc premier sujet na site OCC na biso donc total les premiers ne ba oyamba Jean Bemba na Kinshasa bandeko ya Kinshasa mais tokende pa ya ba tokota na deuxième sujet na biso liso polele est-ce que tokoza na sengo te ndenge papa Jean Bemba Gombo abimi Congolais tokosepela te mutu nyonso kaka koya toza koboya ye sikoyo mboka ngo tokosuka wapi. Kongo alenga naza na bandeko ebele baresistant ebele oyo kobima ya papa na biso na kolutu na biso na kombo ya président JBB na boloko babungamaki bakota na kati ya MNC. Mais namoni lobi awa na tuni boni ndeko bosibo région de MNC te nanu te totanga nanu omoni pasi oyo bakongolais baresista bayokaki na bokangami ya président JBB pe oyo ememelaki meme liwa ya papa Jano akufa likolo makambo wana lolenge o président JBB azobima po akende Congo vrai résistant azomona ngo clair te. Au président Bemba asali conférence de presse oui mais à sororité il faut que solo la résistant après ça va ta merci que vraiment nous soit là et tout maintenant comme on a dit voilà ça là akuta na pe na ba combattant ça parce que ça ne peut moi conférence ko kende ga ndinga zokende bonde koranga soki ba okipa wana na kati ya fulo bakoyambaye bakotape bato bakobete mabanga de koranga mboka wale kala baboka bapa. Mais est-ce que attends ça doit préparer des temps soit avoir qu'il n'y a pas tout à la peine ba résistant combattant na éviter pour azana no c'est le premier ba écrit moi 4 5 ye moko azolo ba mingi te melobeli ya mama na biso Eve Bazaiba
aza ko rejeter aza pressé mingi na ba vitesse moko oyo lelo soki président Bemba bato bazaki simanene na diaspora likolo elobeli mama bazali ba mingi donc azotindika na libulu te mingi babendi nzoto et puis mingi baza ko se réserver ezali mpasi ndeko nanga 10 ans na boloko moto akangisi yo mpe ozokitele pardon kongoleka soki na sise mosusu ya solo bandeko ezali mpasi mpe mawa mingi tozela kaka totala 4-5 jours etikali Jean Bemba aza kokende Kinshasa toyebi te soki akokutana na bacombattant résistant boyebi ke mosala bacombattant résistant basali na kati ya mboka oyo mpo likambo etali mabele ya Congo ntango nyonso nalobaka yango ezali seki te bandeko ezali mpasi omoni tala mo eza makasi me biso tozolobela Congo nzoto eza malamu te me biso tokolobelaka Congo ezali mpasi mpe mawa mingi liso polele toyoka tomoni biso notutu nomination ya mama na biso Justine Kasavubu mama Justine Kasavubu banome ye présidente ya diaspora bakongole mingi basepeli misu basepeli te alors tolingi toyeba ngai moko mpe nde nalia na sepeli parce que diaspora ezalaka nango mpe na présidente bakombata baresistant babundaka kaka boye sans président kombe ebandaka eti lelo toyo komona kombe ekochange ekomi bamouvement ekomi kosalama bagroupe ekomi osalama kala ezalaki kombe ezalaki kaka bakombata baresistant baye lelo tokomana bagroupe CCDP bima toyebi ke kuna odombo aza kuna mosu ebimi oka babe masombo kote kuna mona ebimi nani boye bagroupe ekomi ebele sikoyo mama Justine Kasavubu akomi présidente ya diaspora mais est-ce que bakombata na baresistant bayambi yango na esengo mpo bango bato babundaka mpo na mboka nayebi te yo koloba nini na likambo wana merci ndeko nanga Kongo alenga yo lobi osepeli na yango malamu oza libre ngai mpe na koloba nini nasepeli na yango mpo bakongole oyo bayaponi ye bakongole oyo balukaki ete ke toza kopanzana mama ya kofandela biso baoyo mpe bakoboya ye baza libre ndeko na ngai oyo mpe bakoboya ye baza libre démocratie yango wana démocratie bao bakondima ye baza libre me ngai na part na ngai mpolele 10 namoni mabe te mpo eza bakongole groupe ya bandeko na ngai bakongole nde baponi ye ngasa mais liso polele tokende direct parce que tomonaki ye moko mama Justine Kasavubu na micro ya passé bobo oyo aza mpe collègue na biso topanzaka ne sango mama Justine Kasavubu aza kose plaindre makasi mpona secrétaire général ya Parico mama na biso Candide Okeke toyebi te est-ce que mama Candide azali contre nomination ya mama Justine Kasavubu bango na bango bazali bamama oyo lelo batelemi mpe na mboka awa na mboka diaspora mpona likambo etali mboka na biso mboka ya Congo alors eloko wana analyse ni biso tokosala pourquoi mama Candide aza asepeli te ndenge mama Justine aza koexplike na émission eloko na eleki entre bango mibale yango nayebi so ndeko nanga Kongo alenga moto na moto azali libre ya koboya mpe azali libre ya kondima ndeko nanga nazoyebisa bandeko na biso baresistant ebele ntango ozali komibenga oza résistant ndeko nanga azala résistant solo neti ngai liso polele naza libre mutu moko te lelo na bitumbo nazobundaki koya kosinga eloko jamais nakoaccepte yango te ndenge olobi mama na biso Candide andimi te aza libre andimi te andimi na ye te me baoyo bandimi baza libre ya kondima me eloko na kosenga nakozala na ebele ya kobakisa te ebele ya kobakisa eza te mama na biso Candide azali mama Kasavubu azali mama basolola lolenge ya yaya naleki po ete kimi ekota mboka na biso bamama baza komona poale bamama bazokufa toboyi badistraction ya biloko ya mike
beaucoup de solutions, même dans des secondes, et comme la polémique, allez, oyo pe baliaka semoule, akokamataka bakata semoule na makoso, allez, akomika lutako komaka bifinga. Yango tozoke na musika te, okipa pe azozwa nkita, azakotika lelo vewe, et comme ça les mara Rwanda, on a ça dans ma parako. Oui, tu comprends, même l'équipe nationale, la mise au début congolais, Rwanda va se embargo. Sur la côte, on peut donc bada ko yemba ngo bande ko nanga obi ke Natalia ngo na sekinga bimbo ko Congo to suka wapi hymne national bada ko finga yango ko no ba obi ke na Rwanda bango ba changer hymne national et longwa na ngo na anglais même en français comme en anglais et comme alors que ba to comme ça on est na Kinyarwanda baza donc so ki biso meto ko zongi so ya biso na lingala na mala donc ko so to yeba ngo na lingala ndimi te ba ko finga non le ko na français ba zo ngo na ngo ke no debout congolais, mais malobango dans la carte hymne nationale, congolais ont respecté na côté, bata ko nyata biso penza na ndenga ko sakana te debout mais to tele maraté. To le bango clair que congolais tele maraté, to la occupation ça fait déjà donc na 17 ans. Hein, occupa banda bandeti mboka Congo donc to que donc to le ba nomination à maman Justin Katsavubu donc to le ba 50%. Les Congolais sont d'accord, d'accord. Yo lobby 50%, 50%, papa. Yo tanga kibango. Pour batumuso ba lobby leke la wa. Likambo munene pe abiso ba Congolais. Tolandaki cardinal Mosengo awa. Biso baso même ngana salaka ba émission. Na lobby ki to da sima cardinal Mosengo. Bo bande ko ba organizaki. Ma ya biso bato da sima cardinal Mosengo. Pona ngali sopolele na kanisa kiete ba consulta kie batuna kie comme président candidature ya présidence ya transition ça il politique karambe to kanisa kindengona kie ba professeur de professeur bazana organisation ana bato batonda maele bato batonda mapolome bazaki basiba lobi basiba yo kanina professeur oyo amuneli sumo senyano cardinal Mosengo basi basolo ina mais tu as surpris na Canada batuni papa na biso cardinal Mosengo pasinya tango batuni mbala moko alodiki etali obele bandeko oyo babongisaki babongisami wana etali ete mais totikali boloko polele bandeko bokota makambo ebandi bandi bandeko lisolo ya mboka ekobeta mawana ndenge singeli toza bato ya mutu te mutu mpe akomande eloko aza te mutu mpe akoinfluence biso awa aza te toza kolenda oza makambo ya Kongo, oza makambo toza kolenda awa azala eza te mutu na mutu aza na ndenge yo moko olobi tolobaka olobi ke chacun pour soi awa toza ya kolenda olingi oleka tokopesa banimero na biso awa opengi oleki osololi me kofinga te motema likundu te soki oyina mutu po biso ya Congolais toyinaka bato kaka na video moni mutu boyini na yo ye tozotoka mpo na mboka ya Congo eza mawa bandeko babolingo nayebi si yo ke soki mpe oyo ya makasa vunga mona makasa oyo bakonsultaki ye azalaki d'accord mama na biso keke aloba konsultaki ye te yango aza d'accord te bamama basolola entre bamama bazwa solution mpo bamama nde bazomona bwale na kati ya mboka na biso bokipa bazoboma bango butu moi ndeko nanga yo koprofite de la polémique yo nakomemango molai distraction matondo mingi ya solo na bandi donc mama Jessica Savubu toleki na deuxième sujet na biso suka bandeko tozokokoba mpo parce que nde toyebisaki bino émission ya sika tokosuka wapi titre ya émission na biso yali tokosuka wapi yakala mwa liloba yakobakisa na émission oyo bagroupe tout tokoyamba bino odombo o président nani babe matsombo baliangando batutu oyo nyonso tu bazoloba zoro bilele batutu donc tokoyamba batutu mama la biso chuchuna donc tokoyamba la coco de tous mama batutu tokoyamba mama Anto mama Samai
Donc, Makambutu, Bobo Congo. Donc, Toloba, je sais qu'à ça pour maman Abisso, donc, bateau va contester, ou donc, Toloba, candidat que maman a la raison, parce qu'il y a une Makambo, il y a élection, il y a diaspora, donc, ce qui est, il n'y a pas de mal à Chamutu, parce qu'il n'y a pas de Bundakaza, Mubundi Mundene, au lieu qu'il y a Parico, résistance, c'est dans la Maboka, Parico, dans la Maboka diaspora, voilà, tout le monde est en route, donc, ah, la poto, résistance, c'est dans la Maboka diaspora, il y a Parico, donc, tandis que maman a dit dans la raison, Nengue a contesté la Makambotali, maman Justine, donc, maman Justine, ce qu'a commis président de la diaspora, bateau yo bavotaki donc bateau bavotaki bango nde bateau bakosengager na mama Justin Kasavubu donc une partie ya diaspora oyo endimi ye ndenge abona lobi ça va nga mpona nga naza nanga d'accord aza mama totala ye akamba diaspora bongo tokoyeba soki mpe atambusi bien te tokoyeba eza combien toyebi te soki bapesi mpe combien des années wana toyebi te parce que l'élection ezalaka 5 ans mosusu ezalaka 2 ans surtout il y a une année, je peux les payer, c'est Maman azalaka banere solide. Po kozala moko yo motora yambo na ba diaspora ko banere da banere solide. Po toza lolenge nyoso moshe. Po zala bande musutango ba mito petaka papa. Ba réseaux sociaux indaka. Mama pika tango andimi yango na kanisi mama abi malamu ete tozala ba maître Tchoudi bango ba siliki maître Tchoudi mon fils apeso ambote bele place aux hommes mwana ma terminus abosalité maître Chakope papa na pesa ke bana kaba bango bazo bunda te ba petit bano ba telemi ba bala bilaka bango pe baza simba donc ya ko to lebi mama je sais pas pika po au diriger la diaspora dans sakate okomona kaka na États-Unis kuna bakobao lelo bakukumisa ma Justine okomona kaka bao wana kalomba banda ozala bajino baza kuna bari angando bazali batebele bazali kuna na ba passer zere konde bazebele ba Mama Labiso, Mama Lokito, Mama Lokito, Mama Brigitte, na Boston, basé belle États-Unis. Basé belle. Donc, les soupolés, tous les Galabiso, c'est déjà sous Capone en Conga, tous les cas, Bandeko, Rosolanda Biso, mais que c'est une émission Togosu Kawapi. Mboka Congo, Yango Jango Kendi. Jean-Pierre Bemba Zango Kendi. Togosu Kawapi na Jean-Pierre Bemba. Est-ce que, à Kobenga la Bangouna, tout à côté de la carte sénateur ou à ce qu'on soit Congo mais à protéger Hippolyte Kanambe to yébité parce que Hippolyte Kanambe à ça qu'on a mutu ou à protéger pour Akimate dans la Congo et puis de ce pour tout ça qu'on bosse en ce qui s'appelle Bemba qui a commis président mais na mapinga toujours débatté toujours solo la caboye oui que Joseph Kabila a ça la grande monsieur ça part président azape muta mapinga la général na ndenge oyo masolongo ya occupation ndenge sala makuba Congo akokoma général de corps d'armée ndenge Mobutu Kasavubu nomaka eti na ndenge boma pe donc toyebite yango na zoloba président JBB loba ete asi abongisi po biso zoloba la mwa bakomande loba ete ata abongisi mais lolenge nga nazomona soki président JBB abongisaki te ndeko na nga akolia kalaka nzambe akolia kalaka mpe komememe na liwa po ndeko na nga baokipa baokipa soki Jean-Pierre Bemba alie Hippolyte Kanambe yango na biso moto abongisaki te soki abongisaki te potoke bape Jean-Pierre Bemba akobalola basi mpe alie Hippolyte Kanambe wana ndeko na nga tokozala bato ya liboso koya kobeta maboko yango tozoba malamu ete soki abongamaki to aza koaproche bango aza na boule moko ya bien oyo kosepelisa mpe kongolo likambo te mais soki azokende komitika wana pena Bemba ndeko na nga oyo Mende ndeko na nga oyebi Kanambe avant nanu Bemba babisa na boloko non Bemba asambimi na boloko Kanambe
a changé ba général naye oyo bakomba conseiller naye bake pension na bolidi bake ndeko nanga ba oyo a changé wana ba batu naye oyo akobeta na bango dernière carte parce que na dernière carte wana ndeko nanga bato na ba sans pitié makambo to le pitié Fotokeba pour alobi ke congolais mon émotion wana mais président Bemba Zoro baketa sénateur papa ba sénateur wa ya Rwanda kengo adondo Rwanda kengo adondo est-ce que kengo adondo tango azaki na bombo yena papa Jano bakaya kopere le sénateur on peut la mona rango bango bazo ya miniature mande silakala kengo adondo pe sénateur papa na pouvoir eza na balabala na pouvoir eza na balabala mais kokamwa passeport diplomatique bimi na lombango pe président Chibebazo bakeno na za sénateur ya pouvoir occupation na mutu ya mboka rwandais toyebite mais ba résister ba bulaka bakambo na clarté congolaise donc tozala keba osala matondo mingi ya solo bandeko tozala kokenda biso na suka masolo na biso ndenge toyebisi bino ke tokosuka wapi bandeko na nga bana Congo tozosolola tokosuka wapi yango tozebisa bino ke makambo ya Congo totika yango te tozebi te tokosuka wapi tokenda na préciser na biso suka nani papa na biso Mosengo nomina de candidature na ye bato ebele mosusu baza kobude yango mosusu bazoloba ke no ye aza na esango estce transition wana koporte biso na nini parce que oyebi ke langage na biso ya bacombatant barésistant makambo wana kutu ya batransition to wana tindela yango te biso to wana poso occupation okende mosikoyo Mosengo est ce que candidature na ye eza nango normal ou bien aboyi na ye yango bon papa na biso Mosengo aki koboya yango kompe aki kondima yango na ndenge ya kuzu mais na ndenge ya libanda na miso ya baokipa awangani nde yango mais soki peuple a imposé ye aye komema ye na centre nganda aza na centre nganda to na résistance nde kote akauka kuna peuple asopani ye amemi ye tipoi tina parle du peuple akozala na choix te mais na bato oyo totikali na bango ngai na koloba mpona kardinal Mosengo mpo aza moko ya tata na ngai oyo abokolaki nga na kati ya cathédrale Notre Dame oyo ya Kisangani nazalaki servant na kati ya église catholique wana eleko wana cardinal Mosengo azalaki adjoint ya monseigneur Fataki tozalaki baservant toyebi so baso tozalaki baservant cathédrale Notre Dame ya Kisangani toyebi papa na biso Laurent Pasinya azali mutu soki lelo papa na biso na simbi Congo désordre kozala te azali mutu ndeko na nga azali mabe na non po tozalaki na ye soki papa tolingi tosala na ye misa soki akoteli biso na kati ya sacristie mosier tobongami ozoyebaki pampa pesa autorité wana ezali okoningana te oyo napesi baninga na ngai nyonso oyo tozalaki baservant na eleko wana na ntango ya président Prince Kalonji na président Junga na ntango ya kiri na biso ezalaki abe Boyembi na bo balandaki abe Piokoro na abe Libongo wana babe buso azalaki na petit séminaire vraiment baservant nyonso ya ntango wana oyo tokolaka na bango ensemble baninga na ngai nyonso babino Peter otuli kaonga biso na mbote ebele azali papa oyo toyebi soki batikeli ye mboka ekotambola malamu matondo mingi ya solo bandeko na banzi tokomi na biso na suka liso polele masolo tosololi lelo bandeko bolandi biso lelo ezali kaka ouverture ya émission tokosuka wapi mais bobanda kolanda biso chaque samedi bokomela biso bacontact na biso boza nango Facebook na nga Congo Alenga le grand Congo Alenga bato baa nango Facebook liso polele ezali wana Facebook Peter Ochudi ezali wana bokobanda kolanda biso
YouTube, Lisopolele TV, ba émission balona nango biso kaka na bisika na biso. Baoba sobozali ya Lisopolele botonda kata émission yo. Ba eba sobozali ya Congo Alenga boye ba ete mariage munene salami lelo ya bana ya Bundes ba panzi sango ya Bundes ya masolo politique basangani pona komema masolo ya mboka bisike sengeli to mema yango tolobi malamu ete tokosuka wapi pona Kongo na biso na pesi TV colonne de Bambote Bele Max Bayuba na kanisi pe tangu mususu mbala sima bokomona epe akako region de biso tokabola masolo ya mboka na ebite ndekolanga Kongo Alenga soko bakise sunini tupe mutule dali non, comment tu débordé, tu es déjà là en Ngongo, on a besoin de signaler déjà que Ngongo est coquille. Donc, Nega Tolobi, Max Bayuba, Stigozali, TV Colonne, Mbote Stigozali, Bambote Matimosi, Bakombata Allemand, Longange, Bambote JC, Bakuza, Bambote Atro, Bakombatant Titou. Mama Congo, Mama Dede, tu peux se mbote pour la mouchingue là-bas. Bana RCK, il y a Allemagne, Bambote Atro, tu peux saniter Martin Sali, qu'on appelle RCK, Royal France, Bambote Atro, tu peux si, combattant résistant, colonel Odombo, Mbote Atro, Tsigozali, Babé Masombo, Odombo, Bino Basso, Bosa Ebele, to Bosa Binote. Tozo bunda la bino longo eloko la bino yangoyo ba telefone kozala polele awa koto yaka kosola makambo ya mboka lelo boye ko ya baba to mbala sima ko ya kota to kabula makanisi kuna makambo tali mboka na biso tokosuka wapi pour la Congo toluka toye ba ndenge ni tokosuka pour la Congo j'avais même malo que le premier tokosuka wapi maman je sais que ça vous a comme président ya tokosuka wapi bandeko bozangisa te mama Adele Mboyo na France mama Enor na pese Bambote Ebele pe na bosani pe kopesa président la mais tokosala te ba combattant résistant pe tokosuka wapi parce que combat moza ko umela combat za ko umela pe bolingo ezate surtout so kotaki na combat oyo okana kete okozala mokonzi na kisasa okana kete okodirige bali sopolele ndekolanga ozala surpris basije koyebele ekoyebele biso bali sopolele tozobundela mboka soki tozongi mboka bomoni ngana okata bilanga etope mosala basi koyebele bandeko boya tokosuka wapi mpona Congo oyo ya lisopolele la Congo de tous dada mbote atro dada la Congo de tous ouais mbote atro na mboka ya Suisse na Lugano esikozali mboka ya Malili mboka Dide Masuki mboka ya président Bwangala pe na bosani te mpaka mobali pe na peso Bambote Ebele na TV Pirvier troisième force to bosani te Auguste Mukamba Pirvier Bambote Atro na mboka Suisse TV na biso tous les combattants Gino Will na mboka États-Unis Bambote Atro Aliangado Bambote Atro. En tout cas, tous les combattants résistants Bambote Nabino et Kacho. Bazé Belé, ba politicien to koyamba bino. Ba Maître Dona. Maître Dona. Bambote. Ba Katalai. Bazé Belé, Bambote Nabino. To pese bino Bambote tous les bakoti au Kabuli biso en tout cas moi to tanga ba kombo zalité boza ebele toujours mona en tout cas Bambote na bino moi to tanga ba kombo na bino zalité ebele en tout cas ba ebanso oyo bokotaki chaque week-end to banda osala émission to kosuka wapi Lorette Kiwele namoni Lorette Kiwele wana. En tout cas, vraiment, vous avez toujours rebellé, vous avez biso, beaucoup comme la biso, vous avez participé pour tout dans la mituna, pour yeba, les cambo que les premiers Jean-Pierre Bembaza Okende, il faut to yeba, biso peut combattre, ba résultat aux alliés, awa, et surtout biso peut pansango.
tokosuka pe wapi biso pe bapanisa ngo tokosuka wapi liso polele tokomi na biso na suka na banzi bandeko tu nzamba pambola mboka ya Congo boyebi ke Congo ya bakoko Congo bakoko batikila biso en tout cas mbote na maître Tshudi yende mutalaki na biso asungi biso penda to sala live oyo en tout cas mbote mingi mbote na tous les jeunes combattants résistants bana bilaka ba jeunes oyo baza kolia tokoyamba bino pe tokosala bémission pote ya solo to yeba makanise na bino parce que bino bato boza fêter alobi ya mboka ya Congo donc lelo Afrique mobimba to Congo eza na maboka ba jeunes 70% na kati ya Congo ce sont que des jeunes ba papa nyonso to boyebi ke se bakoli ba papa mi bakomi fatigué misala ezalaka te ba mama ka bakoma kosimba bango côté kolia makambo ebele donc eza mawa mingi vraiment en tout cas liso polele tokomi na suka na kosukisa na kolobela bana ya Congo nyonso télévision na bina sika info Congo ebotami na mboka London ezokambama na ndeko na biso mpaka mobali aza elongo na papa Leonard Molopo botonda bolandaka bango sérieusement ndenge bokolanda liso Congo na liso na bino ya Congo na biso tokosuka wapi. Merci. Ciao. Matondo mingi ingeta.